biso na biso tulingana. Biso na biso tulingana. Biso na biso tulingana. Biso na biso. Ouais. Org kitoko. Kitoko. Biso na biso. Mais bah témoignage na yokaki na kutali na pasteur oyo andimisaki Yesu. Oui, tu es bien causé qu'il a malade, mais en tout cas, vraiment, Nzambe salue aux grâces. Nzambe salue aux grâces. Tant que Moussa est Nzambe, l'air on a commencé pasteur, mais na ebi saki ende konangai. Nzambe salue aux grâces. Pourquoi ça n'a pas ça naio? Biso na biso. Et quoi, Krigo, Nazan en Zela, bon, on a mis la non, on a la Nara Leverkusen. Donc, à tout à l'heure. Oui, shalom, bino bandeko balandi ya biso na biso org na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Naza kozela ndeko na ngai oyo tobongisi rendez-vous. To yamba ndeko na biso passe ma colin to pesi mbote na kombo na Yesu Kristo. Ozana micro ya biso na biso .org bazolanda biso vraiment tozana esengwa ko yamba yo kati na mission na biso. Po to beta quand même moi muke ma solo parce que abi l'actualité oblige. Ndeko oyo toyebaki oyo zalai kobeta pe na ye ndeko King Kester Emeneya atiki biso pe auti kokundama na mboka Afrique yango tenga quand même tozwa mwa ba mama solo muke yo zalai pe na ye donc totambo na biso nzamba zwa lokumu. Bon, de quoi ma collègue, tu l'as quand même, tu es un Christ, mais un témoignage quand même. Tu es un comment tu es venu dans le Seigneur? Oh, merci de vous donner la question. Na bon moment, je suis en Allemagne. En 89. Et puis, je suis en 95. Depuis 1995, qui a habité na Congo kuna misé mune na beta biso na beta na biso na banda ko Nzambe yende to yebi kombo na ye makolin alors ba ko ba lo ba ke a to yebi ba koma iko lukangai un jour na moneni ba ona nzela na moneni ba ona nzela to ba iko tala ngai pe to sololi ko la za ki mo sale na Nzambe lo bi bon to zo na posa ko sala lo ko mo ko na kati na mboko yo. Pourquoi la yo vendia wa mingi donc tout le cas nous croyons surtout sur la porte banda alors on a la pièce qui n'a pas mal comme escar au sambela le banda qui église na n'a pas mal na Hansberg c'est à dire mon Hansberg donc ils allaient à 20 km à Dortmund donc escar na yamba kayesu escar zamba zolo kumu. Si tu es bien Kester, musique azobeta, musique au tour de la musique à Mokil. Boyo Sikoyo, okomi na musique oyo, alléluia, to kum sanzambe, okomi kunandengenin, otomonio pina corp, na col pastoral. Et comme ma sola ndengenin, okomi obimiliti ba chobobo, si tu es bien yo, na ba souke ba kerli, hein? Ba esprit yaba na Victoria.
o longwe le kuna ndenge nini o komiliti lelo bima pasteri ndenge nini mwana mkuse. Bon, ndenge na ko loba ke Bible zo loba na Ecclésias il y a un temps pour tout. Moi donc ezali tant nanga mute kokaki. Suite ya ya makambo kaka ya musique. Moni ke na kota na Victoria depuis na 83. Na uta ki stukas na kota na Victoria. Bon, na kota na Victoria to ye poto na 84. Na 84 wana na to yaki na juin to zongi na octobre et puis to ye koya lisu na 86. Alors na 86 wana to salaki ina ne na poto. Alors ndenge to yoka na kite ndenge za la kaka webika ma muziki ke no fallait to zonga me ba promesse simba makite ndenge fallait za lela. Alors ngana mona ikake no ngana ozonga te na olanda bino ozomona. Alors le kola pe yemoko kester pe amona ki no akotika la ne soka kolanda la ndi soka kolanda te talie. Alors c'est plus ça ingate pour na zaiko travailler trop. Je suis allé à la série où je suis allé à la chanson de Bélénaïe, tout ça qui a pris. Donc, je suis allé à la chorale, je suis allé à la chorale, je suis allé à la chorale, je suis allé à la chorale. Alors, je suis allé à la chorale, je suis allé à la chorale. Je suis allé à la chorale depuis 1986. Alors, je suis allé à la chorale. Je suis allé à la chorale. Na bungani ndenge na yebisa bilu na na 95 bana wana na vanda na makolo na makolo basali na nzambe siko kaka ndenge na utoko ma pasteur ezamu sikate na za pasteur banda kalate ya moins 9 mois mais na lokati mo muke pardon solto yeba est-ce qu'il a pour succès si là qui ya Victoria yango monique non on s'est rattrapé na ta côté makamanza mais pour kuna public ya ofele. Bana bazoya na bango Philippe ma bonzizo kota to yo monique za elo moko particulier ko rencontre parce que ba tino to ba ko kamwa lelo boye makola comme musicien comme pasteur ninga nini to lito ye ba quand même boyo tikala ki na poto Victor et ezonga ki oui Afrique oui ba concert pesa souhaité succès ili yango monique non obeta ta moi coche na ko ta makamanza metonde bon ce qui pour na succès na koyi kozonga pe na kote na orchestre mususu nazalaki pe envier na ba orchestre belé ponete na kuta na kina papa wemba to sololi ayibisinga meno yokotika la te po talakaka bino mibale bosimbi mouvement bongo yotikali likamunini yango bon après tango to sololi ayibisinga non viva la musique ezali lero nazalaki na Paris zomona ke na koyi kokota na viva la musique zomona alors na sepeli na ngaite na yego zonga Bruxelles na Bruxelles wana pe na kutani pe na bandeko mususu lokola ya zaiko langa langa to kutani pe na na patronios hebi singa no na sepeli menga na zalaka bien na emenea soki penza olingi to zonga na Kinshasa donc il faut uzonga na ndenge nayo uzongi bongo déclaré que osa sous na Victoria te wana okoya koluka musala na zaiko to kozwa yo omoni soki zalaki pona succès na koyi kozonga ozomona mais na iko tala kaka boenga lobi ah bon abina nga na suka to kutana na suka pe to kutana kite zaiko ezongi après iko tinda ndeko moko azalaki l'odeur production na jina baina ndako na tiki ya pamba pona zonga na kene na zaiko mais Natali ka boenga bité. Nege to yokana ki fallait ba plan azalek na ngo ba mituke kota na mai bongo bongo to nazonga ki chasa bo sikwe komiti nazonga ka lokola koli. Na se plaki na ngote. De la mukose succès té mais nini kas. Succès té mais ezali donc moni tango kutani na ba contretemps ya vie ça la rappelle mouto à réfléchir. Zomona. Ezali lokolo zo sala bongo zo zo rien, faut réfléchir. Nous sommes à Kenzela, nous sommes à Kenzela, nous sommes à Tomba Penzate. Nous sommes à Sixe, mais nous n'avons rien. Nous sommes à Angosiko et Tina Kingaike, nous sommes à Moissi Tangake, nous sommes à Bisson Allemagne. Mais si vous avez comme nous avons eu un peu de temps, nous avons eu un peu de temps en Zambé. Les loyaux, nous avons eu un col pastoral et la Tami. Si vous regardez, ozana ngo komona bande kolokola lelo ebo king kester atiki biso azasute yango tobeta kamwe mwa masolo
Regarde, nous avons un déco qui est en Mokili. Et si vous posez la Victoria, vous avez un chef qui est en train de se faire passer côté de l'autre côté. Vous avez quand même bien que vous avez Kimia. Oui, nous avons un peu de temps pour nous découvrir et mener. Nous avons un temps pour le 20. Le 20 ya février, parce que fait le 13, na kini matanga na ye na Paris, mais bah témoignage na yokaki, na kuta na kina pasteur oyo andimisa ki Yesu. Plaisir na bongola ya motema. Oui, plaisir na ngai zali ke lokola yamba ki Yesu, yango plaisir na ngai. Nzomona, parce que kwa ko kufa pendengwana sans Yesu, eza mo passé. Mais bah ba bien makambo ete. Ouais ouais et puis na kutana ki na pasteur ngo na zo ebisa yo ngo ki na kutana ki na pasteur na kombo na ye za bishop ndenga ebisa nga bishop Israel yende mutu azalaki na mutu na ye asengisi bolimbisi tubeli asengi mutu nyoso bolimbisi il paraît ba sali pena communion ba meli donc ayambisi Yesu donc ti akufi kester ayambi Yesu. Donc, on a plaisir dans la vie. Et puis, au moni, pour la question, nous avons besoin de bien aimer. Au moni, ce que l'on dit, c'est témoignage de Naïmoko. Ndenga lo bakaza descenda Abraham, ndenga linga kanzambe. Banda to bana ko beta musique linga kanzambe mingi. Nde moni nion so emba ka kanzambe za na kati. To moni même ba style ba look oh Yesu descendant d'Abraham, to moni ba bloko ani soto. Mais là on est quoi ko. Ce qui est vraiment Nzambe, pourquoi servir qui Nzambe était dans mon gongo qui toko ya zaki na ngatsango na service en colo. Moni le banzambe za koloba Dieu parle tantôt d'une manière ou d'une autre. Mais l'air musutu tsaka kate. Moni nde konanga itango a bela ki liboso na banda na 2012 tango a beli makasi wana tango a bimi. Azalaki na convalescence. Alors nde ko mususa to zako yembane mususa to ko ibeta na bango musique ko yongonda awa na kati almana kufaki. Ozomona longa mutu na bengaki na zu numero na ye na bengiye pesika zalaki. Nga mutu pesaki sango ke moyense ko yongonda kufi. Ah esalaki pasi mingi. Bon ye pa iko ibisanga ke oyibi na zalaki na maladi ngabi oui to yibi ko zalaki na maladi mais en tout cas vraiment nzamba sali au grâce. Nzamba sali grâce tant que musali na nzambe lero na koma pasteur te me na yibisa ki ndeko na ngai nzamba sali grâce po azana mposa na yo azana mposa na yo parce que ba témoignage na yo ki ndengo lobi ke mama moko alobaki deja ke okobela okobika donc nzamba za na mposa na yo omoni siko tango musumo ba bengi yo ndengo wana me yo sosolite bon mokili pe zo benda cher pe zo benda ezala kana mposa na nu ke na sala na nu bonatika. Ozomona. Okay. Bien aimé balandi ya biso na biso tozana pasteur makole. Tozoko ba kat na mituna pe biyano. Donc nzamba lobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Nzamba zo benga ye na ba lolenge belé mais aos solaté. Oui. D'après yo siko pourquoi akoko ko dinda manengo na ko résister na pel nzambe par rapport selon toi. Selon ngai ezali moni lo banzambe zo loba na na Ephésiens bien en Romain zo loba ke pona ko tika chair eza mo passé zo mona chair yango ebundisa esprit de ba sixa za ki nango donc tango moni nzambe sali grâce à biki ayoki na ye mais chair pe zo benda ye. Chers zo benda ye ke non tango nane ko kite fo sala ne sala pe ba camarade sala ko la banzubeti ba mso ba non yo ko tika nanu boete talaka ka fo sala nanu zo mo ezaki pe likanisi na ye ke ya sala nanu mais ndenge na yo ki ba témoignage musu ba lobi ke ezaki na posa ke tango abimisi nzembo na ye o azo linga ko bimisa asala conférence de presse a munene ka tiki akomi ko yembela nzambe pe fala la ndape promotion nango. Et les gens ont bien l'élastique. Pour ça, j'ai mis l'album, les gens ont bien promotion. Bien sûr, 6 mois, ils ont bien l'élastique. Bon, voilà, mais ce que les gens ont bien l'élastique, il faut que les gens soit bien l'élastique. Si les gens ont bien l'élastique, soit qu'ils ont bien l'élastique, soit qu'ils ont bien l'élastique, soit qu'ils ont bien
nzambe pa ko sala epe asali banze mo kitoko et sali pe succès mais au moni ndenge nazo ba cher pe zo benda et aposa netika kana sala nanu oyo tangu na ko tika boye bongo na osala mais wana o tchi nzambe li bosote zo mona nzambe sala biloko musuta musoto si na ko pesa yo témoignage moko boye yanga imoko omoni tangu na bongo na kinde konanga na bongwani na kati ya ndako na ngai ezalaki na ba whisky ebele mais nako wana ono apesaki po to bana kobondela nzambe ozomona na ba whisky na ngo donc ba whisky na ngai ba cher na chana na vitrine na ngai na fera ba 20 bouteilles ba scotch ba Johnny Walker ba do ba champagne donc ozomona ke soko koti omoni penza ke ba champagne yali ba boki nyo sezali mais esika wana za kobondela. Quand ce que ce moli mon sang de sali bo ki pe ekoba. Non, na l'air moko pe na ko vana na ngape soki na miswa batute mena butu moko boye pe na zuver na ngana meli. Zumona, me l'air wana pe. Bani ko bonde la. Na bani ko bonde la, mais na zako baye kaka noa. Na zako baye kaka shimbo ikutu tru na zako mela sikareti mingi te me noa na ngana pokwa funa baye. Kuna sala calme na lala ozomona mais lokola na kota ki na nzela na nzambe na butu moko boye nzamba loti si mama Viki Ndoto loti mama Viki Ndoto ke esika na mwasi na yo mwasi na ngai we madame loti Ndoto ke sika bozo bondela kombo na ngai fo ba whisky nyo se longo wana alors ayebisi ngai ah papa na loti Ndoto moko boye neti mungongo moko zo lobela ngai ke ba whisky wana fo elongwa. Ah, ngabi ba whisky a cher boye. To bua kango to bie to te kango. Ngabi to te kango ma madame alobi non, soko to te ke li batu milangwa. Zomona ngabi meza cher soko tangi bouteille moko moko wana donc zo sala balara bien. Ya habité to ko te kango te. Alors, a convaincre ngai to ba no bua ka milangi wana. Ya ba no yana milangi ngana zo fongola kana zo bua ka na toilette. Siko tana zo bua kana zo bua ke silipe. Nzoka ndé na poche na zalaki na moi parti na ngaya noa. Lé na zo bima, na yiki mungongo moko lobi na ngaki, eloko wana oza nango na poche, bwa kango. Ah! Kabi, ah, na yiki lokola mutu moko, lokola mungongo mutu moko lobi kati na ngame, na comprendre te ngabi. Ah! Na tali pe loko na poche pe, plan izaki na poche. Kwa comprendre? Plan izaki na poche. Songa Saint-Esprit quoi. Don na mouni pisa ke, loko izaki na poche. Ah! Kabi me. Ah, télé, monsieur Makani Sinanga. Je ne peux pas tourner à côté de la chambre, de la bimi, de la deuxième voix. Je ne peux pas tourner à côté de la poche, de la poche. Oh, je suis habité. Oh, je suis habité. Je suis un bébé spirituel. Donc, Makani Sinanga est un bébé spirituel. Non, mais je suis en tout cas. Fo na futu munango kana suka bongo na tika lokona yoki mungongo dong na beta ngokaka esila bongo na ozomona example nazo pesa muni nzamba lobby mais ozo yoka ozo tchana mutembe ozo kumpande example wana zo pesa nazo tchana mutembe ti na yoki ya 3e fois ngabi ah o makamba bona munango na nte donc fo na tosa na zui plan wana na zongi place na bwaki masanga na bwaki yango na bendi mai. Au moins une place dans la délivrance, il y a comme la cigarette, il y a comme la diamba, et puis il y a comme la massanga. Au moins, si on a tant on a tossi, à salipé, à salinga grâce. Au moins, on a un peu d'exemple dans le Kurangaï et King Kester. Donc, nous avons un peu de bengaï. Mais ce que l'obéi karaké, en tout cas, est Oyo, na tiki yango, et ça, la ndéke ko salamé, Oyo en Zambé, na lande la Zambé. Et nous allons aller nous sous. La monnaie suko bat bako mon lobela nzambi bako mon tanzambi la rata masolo nzambi nzambi nzambi. Donc quelque part bible zo bana biso eza malamu ko kende na ndako o ekufeli ko kende na ndako ekufeli ke na ndako a fete yango pe yo pe o kende ki na ndako ekufeli o ko rendre hommage na ndeko na yo azaki patron na yo na Victor Eleison. Moke kuna et comme temps sous Oyemba pe mais je crois que yo moko ko pesa bande ko pe réponse na yo bon ngana kende ndena uti oyebisa yo
que nazali ko zelatan ya visa fallait na voyager qui le 22 na Abidjan naiko zo suite ya visa le 20 wana. Alors quand c'est vrai que ceux qui visaient Zouami en tout cas faut nakende parce que nous avons eu le banazara qui na enterrement les sous le vendredi où on a un déco pasteur déco à Koufa qui na diren pasteur Eva au monique na lobby que non ceux qui na raté les lots alors donc le 21 enterrement ya pasteur Eva le 22 nazo voyager donc na sous temps ya okedwanate alors osalanga passe mingi nazalai ko mitungi sapona yango alors tant ba confirmer nga visa na 18 na 15 heures na 16h45 17h45 na zui voiture na ke ti na Paris na ke na Sarcelles na zui camarade na ngai frère Bibito ameminga ti place matanga zalaki alors na koma ki pe wana famille na yeba yambaki nga na kutana ki na ndeko José leki ya Kester Julia Zalaki te mais les baïbes qui na ya qui alingai koya mais comment déjà ba na ba 3h du matin na ba qui no ba déranger te ponga na zonga de na sala le retour alors na koma ki pe wana ba yamba ki ngai pe na podium tuna inga pe mituna ndenge to bandana Kester ba ventir to sala et nous sona to sola ki et comment il attend moko ke non on a yemba ta moi parti ndambo ya nzembo to yemba ki na Kester en tout cas wana na yemba kite pona nini ke na komo sain na nzambe wana toza ko adore mokili mais lelo na dora pesa ki bango réponse ke lelo na dora ka nzambe yango na yemba kite alors tango pe silaki na ba 4 du matin na zwa ki nzela don na lala kite na zwa ki nzela ko zonga mbala moko ko koma na 10h ko bunga mape ko kende ko kunda ndeko na biso pasteur Eva pe jour le lundi pe na kemba la moko voyage na Abidjan. Bon, inga inzamba salinga grâce na zalaki na koma nzambe vraiment salinga grâce na za descendant Abraham ngabi oui oza descendant Abraham mais nzambe za na posa na yo. Ozomona nzambe descendant Abraham na sens nini parce que so ebi ke ba on ba ale ba to pacte. To ebite. Ndenge ya lobaka tango nyoso ke za mona na nzambe yembaka nzambe sali la kanzambe na ndenge na ye. Okay. Mais moni ke pa bible zo loba na na 1 Jean na 1 Jean pardon 1 Jean 1 Jean 5 verset 11 zela na zula ya monde konanga 1 Jean 5 bande ko balandi bo comprendre que tous ane na pasteur donc ki musala pasteur za yango yo ko fungo la bible voilà toyo kai Et voici ce témoignage. Ce que Dieu nous a donné, la vie éternelle. Et que cette vie est dans son Fils. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Vous comprenez? Na yo ndenge azai ko lobake azai descendant Abraham azai nini. Mais eloko moko na ko ko lobela ye ke azalaki na fils te. Vous comprenez? Azalaki na fils te. Mais na pamboli nzambe pona suka avant kufa na kufa na pasteur bishop Israël aye ko landanga itango na silisi ko sala interview wana na podium wana na Paris aye bisinga nga mutu na yambisi Kester nzambe donc sala inga plaisir à trois lobité que certi akeyi donc nazalaki na mutu na ye to bondeli nzambe a sengi bolimbisi na bande ko nyonso oyo azalaki na bango problème a tubeli a bondeli to bondeli nzambe to meli même communion na ye elongo donc que sera que na maboko ya nzambe mon donc azui grâce wana boloko musu na koloba na bande ko nanga grâce ya azui bande ko musu bazana kati nano ya mokili wana ba yibite so ba kozwa grâce wana donc marque ya moyibi na croix avec Jésus quoi ozo mona ye ko moyibi wana ko tozwa ka grâce moko kaka na fililo ba moko kitoko alobaki Yesu alobike donc lelo kaka nzombo le soir ba grâce nzombo le soir ozo mona donc ezaki direct
tico tac donc à sengari bolimbi sikutu te a lobaki kamoko te menega lobaki ke papa kuno okende ko bosa na ngate moni nzamba lobi te ko kende ka lelo na butu donc azo ki grâce donc za grâce zo mona aloba ndeko ba sumu so baza kuna ba sosola zo mona parce que quelque part ngala ngala yeba musique eza musala ndenge kester azaki ki musicien de musala na eza musique le loto mona tam sur mutarose la cordonnier a rose la menuisier to rose la pe commerçant assemblé na epe ya eza na mabete parce que musala musique rose na ngope osambela est-ce que ça peut compatible na ebite yo tenge pasteur bon pour ngai na koyisa yo merci na mutuna wana ndeko na ngai nazo mituna wana ebele nazo mona cordonnier aza cordonnier azo sala masapatu azali ko kelipenda kwa nzambe azali ko to sandengi lo banzambe za ko sala bon yo mu zo beta par exemple musique ya mukili hein bongo o kinda kana nta kwa nzambe eza mabete mais loko moko eza mabe wana na kati fo landa ndenge lo banzambe eza ko loba pour pratiquer lo banzambe ozomona jamais okozala ke ozo beta musique ya mukili parce que na kati ya musique wana ya mabe etondi kuna ozomona mabe etondi kuna kolo nzambe ye posa na ezali biso nyonso oyo apesa mingongo akoyemba toyembela ye ozo comprendre pour la gloire ya ye moko mais sikoyo soki tososoli bien tango satan abwaka mike tango babwaka na se awa ye mutame mabulu wana ke yepe fuba kumisa ye ozomona yona mutu so azosala misala wana lero moko pe azana ba makambo na ye ozokopana azana bakisi na ye azana makambo na ye azana ba makambo na ye azosala ozomona mais pour la mobeta musique wana esengaka ka moi le titre ezala non pour la batunyo sauté on a battu une sauté bon pour na yo mon gars netinga na ko lo banzamba za yo kangai na sala succès na mboka wana étoile ya nzambe ozomona na zaki na mungongo kitoko liboso ezala ka mungongo jamais oza wana te par exemple oza tailleur ndengo to lo bawana lo bi ale obinga na komi musicien ata ko to ko simba kisi ko lo boye mbati za ka mo passe mais faut zala na on a don wana ozomona don wana sikoyo tango zo sale lango misusu pe akiko bakisa poni ne akoma na sikse mais misusu pe za étoile ozomona lelo tena zi mutuna wana ngata metango musuna oyeba na nazolo ba bato bazo kangai misuba ko ndima misuba ko ndima te parce que nakoma ki na sikse ozomona mais nazaki ko batela mingi régime ya koyemba. Vous comprenez? Quand on a dans le combat, il a mis le régime à Oyemba. Il y en a pas de bazar comme on a net car à voir ça n'ango ni l'embarrasé, bah monter à Salakane ni vraiment à Kasakate. Non, là ils sont dans le na Oyemba. Un avant la mata podium, na roue mais la noite. Deuxième, on a eu dans un concert, faut na la la pongi. Troisième, avant na kende, faut na sokolanzoto. Vous comprenez? Donc tant on a remonté na podium na zalo kola ya mobeso. Donc système na nga wana za ki ndengo wana. Ya ona mona ke tant musu na zo mata na zo yemba pe na sale sixe. Mais mutu musu ta ko lobake za gwa. Non za na ngo gwa te. Eza ka ba courage pe senga. Mais sikoyo poto me ka ko aider pe quand même bande ko musu so ba wala ndabiso. Bon to lobake nzamba zo ndi mani ba misala misusu. Ko sa na yo. Mais monsieur le musicien, ils ont maintenant moi les sous nango déjà. Ils ont y a dans la moi dans mon dame les sous nango parce que. Y a moi peut-être que ça va difficulté va question. Azo appelle, azo mon a peine danger pour ça peut aller c'est l'anza mais parce que ton mona balouka ba Yesu. Hein? Bon, tu es bel peu question dans monsieur le musulte. Soit ça a ramené quelque part na habiter soit par la avocat à quelque part te habiter musala o to ko ba kenza ba pc le kabonza ba pc za ka musique difficulté wana pe zo se retrouver na mingi na moni ngo même atala papa wemba to moni nzamba bengie na ba circonstance ko za nango mais aseli penza mais moi tant moi muke mer ba bimisi e kaka fuli moi muke pa siko pe nezo nga mobimba le lo school ba kenza ma zele ka nzembo le soir tonne mais moni papa nga mutuna oneza malamu mingi. Mais aux hommes on a que au cours de la nzambe
ozo sala la nzambe et pour ozo sala masumu dozo sala no rien ozo comprendre parce que na musala wana ndinga na lobaka chaque fois eza musala surtout na biso na Afrique eza musala yango ozo lela yango ozo li appeler musu na kati na lukuta ozo li na kati na ekobo ozo comprendre. Na musala musique. Bah comme ça peut pas zané. Kobo ba pina lokuta mais bango netika ba na bomo. Problème na yo na Nzambe. Problème na yo na Nzambe. Po Nzambe alobitango yo okoti na musala na ye. Ebi ke o ezali sumu. Tika. Ozo comprendre. Bon. Mais oko ko sala te sika moko tentation le ki makase. OK. Ozo comprendre. Net musique oko sala ngo ko lobite na ngane na usambe la boye. Donc nazo sambela me naza mbongo ezali na kokono yemba na ngape. Bosi tango na ko yemba par exemple na ko yemba. Moi si moko boya lulinga naza pe na rien. Moi si moko lulinga za mbongo mingi. Hein? Na ndako pe na tika église le mususu pale na na futite. Bon, ozo mona kozana na mwa bitumba moko boyeke ah na ko kere na ekaka po na benda 2000 hein, bongo na singa bolimbisi. Mais ce qui est soyez lobby. Moi, je suis le soir ici. Soyez lobby. Ok. Merci. En tout cas, Bandeko Balandi, tu as poussé vraiment vers la fin de l'émission Nabiso. Le lot, tu as passé ma colère. Je suis lobby kaka. L'actualité oblige. Je suis un bâtiment qui ma solo ya Bandeko Nabiso. Pe na ngolu onzambe asali toyoka passer ma colère to monique ndeko na biso Jean Emeneya Kester ayamba ki yesu na suka ya bomoi naye ezale ngolu oyazwi na miso ankolo tam susu ngolu wana lobby eza ayote alors tango epesa melio ezali lelo kolo za na posa na yo alingi yo na mongongo kitoko oza nango oyo yembaka na gitara kitoko oyo betaka alingo kumisa nango nkolo pasteur to komi na suka ya bokabwani na yebite soki oza na message msusu to yebi pe kovutaki ba Abidjan makambo minene penza maseli okuna tolobi yango pete na mena banzi nzamba za na control moni ya fin ko kolanse quand même na public balandi ya biso na biso.org. Bon, d'abord na remercier émission na yo biso na biso et na landa ngo mingi nzambe pambula ngo e kene liboso conseil na opesa bandeko toye ba ketango e komi mabe tozo mona mais tozo sala neti tozo mona te tozo mona tay komi mabe bilembo nyonso yesu alobaki nyonso si kokisami nango donc elingo laksa biso ke yesu azana nzela toye bi tante toye bi ngonga te toye bi jour te e koza la ka rappel temps ozo comprendre. Et qu'on s'appelle Lobinda, alors tant que vous avez un moussous, vous avez un mawatro. Pour nous, vous avez un mawate. Vous avez un mawamoutou, mon côté. Alors, mon côté, tant que vous avez un salaire qui est, tant que vous avez un mawate, vous avez un moussous. Et vous avez un mawatro. Alors, tant que vous avez un lobby, tant que vous avez un mawate, vous avez un mawate. Vous avez un mawate, vous avez un mawate, vous avez un mawate. Vous avez un conseil à la pe na pesi ba bambote na bandeko na ngai na bazolandanga na bakolandanga na Amerika ndeko Ado Mpanzu na petit frère na ngai Pido Mpanzulu na mwasi na ngai Serviki na bana na ngai la Joie na Benedicte na bandeko nyonso bakolandanga nzamba pambula bango nzamba pambula bino balandia biso na biso org boyoki pasteur Macolin tokomi na mbalasima excusez-moi na kamera tozalaki bongo na Lola Kiala mwana oyo azoyekola musala ya media pe ngolu nzambe za kati na ye tika ete nzamba pambola bino.
biso na biso.